Awelaki. Tozoyeba te, il paraîtrait noko Lias afingaka, fingaka, fingaka, atakaka, atakaka, atakaka Fally. Aza na bapreuve? Là, je sais pas. Omoni, motu oyo aza mayele, oyo aza na bwanya, akutani na motu moko afingaka ye na place moko boye quelconque, mpe la ple noko Lias monga nayokaka boye boye boye, nalandaka yo mpe na betele mpo na kidi bato otalanaka, osolanga bien te, na problème nini nga na yo entre les deux frères? Bosola yango calme, oyebi. Mais soki ntango yo omoni moninga, donc soki yo olata haine na ye na oyo ye alobaka, toi aussi tu parles de bêtises dans la télé, osolaka mpe bato mosusu mabe. Ese moto akanela yaza ndula, eza bitumba te. Quand on parle de ndula, ezaki ngodingodi, sola voix awa, le reste eza makambo ndula eta, parce que kare ebetaka ndula te, pale ebetaka ndula te. Yo voix na yo yango oyo mpo ozwa production na mongongo oyo. Ezalaka pour biloko wana te. Nalingaka makambo wana te, parce que même le roi de la forêt mpe na makambo wana azalaka te, bakotisaka ye nde. Kofi ata moto ya polémique te, Kofi ata moto ya polémique te, c'est un mec, voilà. Naboyi naza na ngambo lilita ya mobola eke sala bolingo etamwisinga moto mpo na yo, Frederik ekesinga na yo, tolakalaka bolingo ya mosisa oyo lenda. Plaisir okomi kosala nga, Denis Elanda Matiski Mbambi. Vrai ou faux, Werrason asombela yo lopango? Vrai ou faux, soki Werrason asombela yo lopango? Yo nayebisaki yo mambo. Mais baarchive ezali. Baarchive? Na kati na Lazamba, baarchive ezali. Oh, baarchive wana ya Lazamba. Allô? Ils sont là? Mansa Music et Primus présentent le concert de l'histoire, le show de la réunification. Wenge Musica 4x4 BCBG, 25 ans après. Ils seront tous là. Le 30 juin 2022 au stade des Martyrs à Kinshasa. Venez vivre le show de l'année avec les anges adorables. Wenge Musica 4x4 BCBG. Ya biso Wenge. Prix 5000 francs congolais. Ouverture des portes à 10h. Infoline 09 00 11 51 16. Une production Mansa Musique. Venez découvrir Lens by BBL, des lentilles de qualité supérieure hydrocore valables un an. Possibilité d'envoi à l'international. Sublimez votre regard avec Lens by BBL. Rendez-vous sur Instagram et Facebook sur le compte @lensbybbl_kin. Nous sommes disponibles sur WhatsApp au +33 7 56 93 93 24 pour le service en France et au +243 810 608 515 pour le service au Congo, pour l'achat et la réservation de vos futures lentilles. Les fidèles internautes de Congo Mokili, c'est Ibrahim Abdi, votre humble serviteur. Oh, ailleurs toujours pour Solana Bino par rapport à l'actualité, par rapport à ma différentes actualités. Mais aujourd'hui, je ne serai pas seul, je suis avec un icône, un icône, parce que Salam Marambu, oh, et Bele Baoba Salati. Alors, aza icône ya mboka na biso, voilà pourquoi on a vraiment le plaisir ya koyamba ye au nom de AJJ, oyo évolué au sein du groupe Wenge Musique à Maison Mère. Salam Marambu danger nga na bino toyebi bato botala biso. Et lelo naza bongo na plaisir ya koyamba ye. Naza na plaisir ya koyamba ye parce que Aza na makambo, aye na actualité, aye na makambo ya koloba, aye na baactualité, aye mpe koluka kosalasala mwa babiloko na ye. Voilà pourquoi toluki ye tosolola. Kevin Leu, le caméraman, nabosani te la grande équipe de Congo Mokili, monsieur Adoyoué, monsieur Anelka, monsieur Sims depuis Paris, madame Kapriski, Yamami Kimberly depuis Londres, nabosani te maître Lucien Chibangu depuis London City, ya Aline Mwimba depuis na Paris kuna, docteur Jackson Lubanga, tous mes amis de Casablanca oyo batalaka nga mpe de temps en temps, South Afrique, nabosani te boza ebele. Je reçois pour vous AJJ, AJJ de Mingongo. Salut grand frère. Ouais, salut papa, bon. Ça va, ça. Boni d'abord santé, hein? Nzambe akobatela, toujours ba grâce ya Nzambe ezalaka bongo. Ça fait combien de temps depuis ozongeli biso na mboka? Une semaine ya lelo. Une semaine yango. Yo moko yebisa na bana monde entier, okuti Congo yango nde. Ouais, na modèle ya Congo, hein, mais ça va. Ça va, mboka na biso, hein. Mais ça, on a condition tout. Donc c'est notre pays. Donc, Voilà. voilà. Voyage eleki bien. Tranquille. Ozongi mpona ba différentes activités, toye kaka uniquement mpona projet ya le 30 juin? Je suis venu pour makambo yo yebi. Donc na ye premièrement eza acoustique promotion, deuxièmement et puis nasala chanson nanga mpona dynastie. Fallait nasala yango awa, malheureusement mon frère il était là-bas, donc moi contre-temps Nzambe ayebi ndenge na asali makambo yango, et puis voilà. Donc jusqu'à ce que non, dans peu du temps on va tobanda deja babula yango quoi. Donc na ye dynastie nabeti yango et puis nazosala promotion ya plan nanga acoustique et après on va voir après le reste après. Donc oye d'abord mpona projet acoustique. Ouais. Promotion nango quoi. Voilà. Parce que ti nabwakaki yango, nazalaki nango libanda. Voilà. Natindiki yango libanda, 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 e nga moko nalandi yango sur place, nasala promotion nango et puis na évoluer na studio tosisa ya dynastie mpona chanson nanga quoi. Mpona chanson nango, mais apparemment Ferre Gola aza yo nanga toyebi aza à côté, mais comment évoluer? Parce que normalement ye moko le tuteur ya makambo, il fallait azala pour que bo évoluer ensemble. Alors na absence na ye, comment ça va se passer? Eza problème te, eza ke nga so nasali na ngai chanson nanga, c'est déjà proclamé. Eza juste très important parce que naza na posa aza sur place pour tokoyemba yango nga na ye comme dio. Voilà. Donc il faut être là. La paix du temps ozala na ye, tocontinue. Soki ezalaki ke non, naosala nzembo nga moko, parce que depuis faki nasilisa yango déjà. Na ye ndenge natisalaki calcul na nga, tokalaki na ye, nayebisaki ke non, faut tosilisa yango awa na Kini. Donc proclamation c'est bon, naosilisa yango awa na Kini, tokalaki na ye bongo. Donc faut na ye ndenge na ye po toyeba ndenge tokosilisa yango. Donc le temps oyo aza kuna na ndenge naza awa, moi je me prépare. Ye mpe aza nango ntango akobima boulot na yango wana. Wana eza ba contre temps ndenge Nzambe asalaka d'une autre, d'une manière ekoincide, bazwi ye. Bon, Nzambe moto ayebi mpo nini bazwi ye, tu vois, c'est ça. Okonte koyembela nani na dynastie? Yolukelanga motu ko nazwi na motu te, naokimakima nanga makambo yango. Grand na biso Héritier Mvuki aza wana, ye mpe akosolola. Héritier Mvuki mpe azoluka totala sikoyo shikwa makasi te. Eza kaka te ke oyo eyaki boye, toluka mpena shiko ekemba na santi mpena keno oh, ajani moto aoyembanga shiko oyo kitoko. Donc nga nazwi kaka shiko wana mbamo, baza na bango baclient, baza na bango. Mais sikoyo naoluka mpena oyo ya koconvaincre nga kua bimisama na Londres mona yo. Ya mami Kimberly Ajeje wana na asir oluka okota contact na kotindika tindika numéro oyo osala bien. Maître Lucien Chibangu Ajeje wana bolobelanga mamba dynastie ya longtemps, lelo naa na terrain po tosolola yango quand même, po tosolola yango. Donc okutani na papa na Werrason? Non, non, nakutani na vie te, mais on a déjà appelé, toza déjà na en communication. Tosololaki na communication, mais en face comme ça on n'a pas encore. Mais ayebi ke na komona, ayebi ke mwana aza na bachemin, azotambola tambola ye mboka ndenge eyambi ye, fo aleka leka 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 leka. Mais oyo ezalaki important, aza déjà que au courant naza na mabele. Donc voilà, peut-être demain nakozala na répétition, naza na répétition kuna na zamba, na comment, na maison mère, na Masimanimba. Ozala lobi. Nakangama na zamba, tolaka wana ezalaki siège moko. Mystique Choco Chuli l'international et latéral na bosani yo te. Wana petit na biso ya mabele, mais Ajeje esali yo d'abord ndenge nini okuti bamaster na yo ya Wenge Musique ya Maison Mère oyo bobanda koévolue na bango ensemble, notamment Héritier Watanabe, notamment? Bandeko mosusu tokotanga mpe kombo te, bazo évoluer na lolenge moko ezotambola mpe bien. Wana bandeko nini otanga kombo te ya Maison Mère? Maison Mère mobimba. Otangi kombo te mpo nani? Otangi kaka Wata. Ah, totangi Wata. Ferre mpe aza na Ferre mpe eutaki Maison Mère. Oyo oyebi na kotanga kombo te nani? Po tookende te. Baby Black, tomoni bandeko mosusu bazo évoluer kitoko, mais à part kaka Jan nde azalaki mosika, mais tozo comprendre te banouvelle mpe tobanda ozwa na mwa difficulté, mais aujourd'hui aza na terrain. Kasi na ye ti, na ye ti, ntango na ye kobose ti, na ye kosala makambo. Napesi yo ntango na ngai na to expliquer yo kokita na ngai na Kini nayeli nini. Nga azalaka na ngai na libanda ti, kasi mais na ye ntango na ye, donc cela veut dire na ye mpona travailler, donc na kotravailler baprogramme oyo nga naza nango, du fait koyebano kaka. Mais dans un premier temps, je suis venu mpona nasala promotion ya acoustique. Ya acoustique na nga Zuga na Zuga, et puis à part ça nasala studio na ngai, nasemba nzembo na ngai esila mpona la Dynastie. Donc c'est un peu ça. Mais yo moko mpe tokoki kozwa baprojet oyo yo moko à part bawana? Il y a des projets, mais nango ningi kosolola yango boye te. Mais mouvement okobanda korépéter? Oni te, nakobanda korépéter na baorchestre oyo nga nalingi, à part no yanga, voilà. Bongo mouvement na yo moko? Mouvement na nga ezali. Bazaka na Kina? Bazali. Mais il faut répéter normalement na bango. Na répéter na bango, baza un peu na na coulisse. Interne. Interne, voilà. Baza mwana système. J'espère que tokoyeba ndenge nini évolution ntango ekobanda, bozala au courant ke no makambo ebandi etu etu. Tokoyeba bato baza na nsima ya AJJ? Tel que? Non, bato baotela biso bana mposa bayeba sona naza na nsima na yo. Tolali, tomoni kaka mbala moko obimi. Peut-être il y a un producteur, il y a un manager, il y a des gens. Ndenge ozoloba wana, na makambo oyo nga na ye nango, bakozanga te, il faut bazala, eza obligé, parce que j'ai déplacé na ye mpona kotravailler, alors faut nazala soutenu. Donc bato faut bazala toujours derrière nga, donc mpo bayeba kopousse nga, nayeba qu'est-ce qu'il faut faire, voilà. Voilà, tomonaki yo na concert ya JDT, tomonaki yo mpe na ndeko no mpe Héritier, bozalaki na même podium. Esalaki yo no nde nini kosangana lisusu après 2 années? C'est un grand plaisir pour moi, c'est vraiment un grand plaisir, super même komona bango longtemps oyo totikanaki, et puis na ye na retrouver bango, epesalaki nga bien. Ezalaki ya mbotama ya Jacki Mulopwe, donc nasalaki surprise wana, il savait même pas. Oh. Ayebaki yango ti. Ah bon? Ya Jacki ayebaki yango ti. Ezali surprise, ate Héritier mpe na même Héritier mpe ayebaki yango te. Mais ntango sikoyo bazoproclame masolo, ye kaka nguna nguna, ye azalaki azolobela Wata keno invité Wata et tout, mais acomprendre te, basouffle eloko moko boyabi te, bokosanga Ajani azanga, nayebi te, bokosanga. Mais c'était vrai, mais quand il m'a appelé, a comprendre te, maman, la surprise, on était ensemble, tous les gâteaux et tout, c'est la fête quoi. Bien. Très très bien, super. Est-ce que tozelo mpe na ba tozelo mpe tomona pa Papa Chéri, tomona mpe pa ya Héritier? Bien sûr que oui, bien sûr que oui. Lelo naza na répétition ya Héritier lelo. Lelo? Donc so nasilisi na yo émission awa, quelque temps naza na répétition lelo ya mardi. Ah, c'est qu'il faut to accompagner, ozala bien. Je sais pas. Voilà, tokoaccompagne ya Jeje lelo, azala bongo epai Héritier Watanabe. Osala mpe bino bato botala biso bien, osala biso bien. Ozwaki temps libanda ebele, malgré toyokaki yokaki ya Jeje bakangi ye, basalisalisalisalisalisalisali ye boye. Tokoyeba eloko tocomprendre yango te, ke akendaka soi disant na nzela moko ya mabe, efala mata mikili tututututuka ndenge. Te, non, non, non. Ngai bongo mikili yango mpasi, nazalaka mikili, nakenda kobeta bafestival na Espagne. Bongo sikoyo bakokanga ndeni? Parce que nazwaka visa, nake makambo nyonso, nazongi na mboka onga naki navanda. Moi je prends le visa to nakendaka Espagne, nazwi visa, nakei, nazongi. Sikoyo bakokanga na nzela oyo mokili na bino bizarre. Bakangi ngai, mais soki bakangi, faut ayoka makambo oyo soki ndenge ezoleka awa, ngai nayebi yango te. Voilà. Tu sais, bakanga nga, moi je savais pas. Bolanda ngai ya, mais moi je savais pas. Wana nde nini wana? Ah, mais il y a longtemps, ça fait Il faut tout molaka makambo wana. Ça fait combien d'années d'abord? Non, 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 non. Bazwaki nga te. Non, ça fait combien de temps oza libanda? Ça fait 5 ans. 5 ans. 5 ans. Donc otika RDC? 2017. 2017. Ok. Malgré baeko toyoka bakanga yo. Okanga na 5. Naka trafiquant te. Nasalaka nanga kopa mayuya ti. Suis musicien. Mikili. Nazalaka na mikili, noke siko mikili. Nini ozalaka na mikili? Siko bato baotala biso balobaki non, ajeje. Donc aza na mikili, nakelaki esu mikili. Akendaka ne te, asukaki na nzela, akangamaki, bayaya moko boye babelaki lar banini nini. Nga naokende poto na ndenge mayuya, napesa bato lar. Moi, je vis au Maroc. Nakendaka kobeta bafestival na ngai na Espagne. Nazongi na mboka ngai navandi. Sikoyo boyebisa ngai ke non, nakendaki, bakangi nga. Même roi opermettre yango te, parce que ye moto apesa nga visa. Sikoyo naza musicien reconnu ya mboka, et puis à côté de Maître Gims. Parce que vous comprenez les choses, voilà. À côté de Maître Gims. Bien sûr. Mais ajete obike bato botala biso, bana posa orappeler bango mwa eloko moko osalelaka biso na kati ya parmi na baalbum oyo elekaki ya vie na biso ntsone. Eza na eloko moko kosalasala soki kozongisa mpe bana poto. Eloko nini nango nasala? Ya beaucoup de choses nasala, nasala trop. La vie ezali. Wana nga te, wana Noko Lias azwaki yango. La vie ezali, ntango akei atikali likolo moi place nazwaka 10 sur 10 dir petit vie na ye ake na ba la vie, la vie, la vie na moke moke yoko moke atanga wa video kindoki, kindoki. Kindoki. Naboyi naza na ngambo lilita ya mobola eke sala bolingo etamwisinga moto mpo na yo Frederike kesenga na yo tolakanaka bolingo ya mosisa oyo lenda. Plaisir okomi kosala nga Denis Elanda Matiski Mbambi. Ah, te. Landry Betula. Franchement, ça nous fait un grand plaisir ya retrouver sur voix oyo oyebi ke makaki biso, voix na oyo emakaki biso. Eza normal. Ah, ntango emanke bino, faut bocomprendre ke eza bongo ti omoni teke nazongeli bino mpona yebisa bino makambo yango. Toza nango kaka toujours, ozongisi nostalgie ti. Mais tokosala nini? Peuple congolais akosala nini mpo tozwa ba différent œuvre ya makasi oyo vraiment oyo osalaka salaka wana vraiment? On est là, toye tozobose, tolakisa oyo toye nango, topesa makambo, bato bazwa makambo, et puis toyeba koévoluer nango. Donc ocomprendre. Alors, relation na yo eza bien na bamasta to boévoluer bango na bango na maison mère? Nazalaka na bango tout, aucun problème. Tout na problème ti bango tout bato na nga, bamisa na nga, nazalaka na bango. Boya koyebi soki aza na problème na Jani, yo beyanga na privé, yebisanga, et puis nango tuna ye yo solola kote moko boza na mabe na nga, nayeba mpona s'en charge na yo, nayeba mpo nga asololaka motu ti. Mais ntango yo ovaya na plateau, sololi nga, ozwa réponse nango. Voilà, oyebi yango bien. Yo kasi motu moko avaya na plateau, ngai nasalaki boye na motu boye na boye. Soki okoti na kana na nzela na nga, yo moto okomprendre sikoyo kote nini okei mamo bazongisa mpe na motu. Na baartiste musicien mosusu, baleader mosusu? On est même cœur. Koffi Olomide notamment? Vie na ngai, avie na ngai, opa aza vie na ngai te, boyebi yango te, avie na ngai kasi. Adolphe Dominguez Mokoloba te? Tata Mobici, le grand sapeur. Bokutani déjà? Nakutani na motu ti taka le roi de forêt nao, nakutani na ye te. Bongo sikoyo na obanda kote nini? Naocuba nao kote wana. Mais mpona nini te obandaki nano na palais, na répétition na palais, ole okende nano epai ya Wata? Na palais na biso, na maison mère. Na maison mère. Kabongo Wata maison mère ti. Non, Wata maison mère, mais Wata sala la team. Wata, c'est mon frère. Voilà. On est même maison, c'est mon frère. Donc ntango naki tala Wata, eza lokola namoni mpe de la forêt. So comprendre. Voilà, siko surprise oyo nasalaki kuna nde nakutana ye déjà na Wata. Omoi teke tomonani déjà avant kutu bato tout. Voilà, po nini na l'occasion ya anniversaire ya Jacki Moloko, c'est ça, non? Voilà, nous sommes toujours avec vous. Je reste nayambi bongo Adjani oyo akenda sango, aza kocontinue toujours kokende sango. Voilà pourquoi toa vraiment na plaisir ya kozalaka na ye na plateau oyo. Nabosani te Jogo Chuli l'international. Nayebi te so nakoloba nini, boza ebele botalaka biso. Adjani, toyebi te projet ya Wenge ezali na mesa. Est ce que tokomona mpe Adjani parmi bana na stade de Martyr le 30 juin? Si, nazala. Bozala. Alors, omona d'abord projet yango ndenge nini en tant que yo artiste évolué au sein du groupe Wenge Musica Maison Mère? C'est un plaisir pour nous d'abord. Voilà. Parce que na makanisi oyo le producteur Amadou Jabir, je salue en passant, voilà. Nasepeli après 25 ans à faire réunir asangisi bango tout, yo oyebi kaka. Donc eloko wana bato mingi banda okoka kosala ngo te. Alors ntango ya asime kosala eloko wana, faut kopesa ye mpena babravo ebele, faut bafélicitation mingimingi, obetele maboko, parce que ce qu'il a fait, donc Nzambe abomba ye, abakisela ye oyo ya kosalaka toujours na makambo ya mboka, esala biso bien, voilà. Alors nalandaki le roi de la forêt alobi tous les musiciens ya clan Wenge oyo nyonso toleka na epai ya JB, epai ya Wera, epai ya bandeko mosusu, bozala invité, bakohonore bino et le reste toyebi te soki oleka ndeni, mais bakohonore bino. Nayebi te soki ozwaki temps olanda yango. Si, nayokaki yango déjà. Ça va, osepelaki nango mpe idée wana? Eza problème te, parce que mingi eza 4 x 4. Voilà. Biso toza wana na bagroupe lokola le roi de la forêt, maison mère. Nous, on était des maisons mère, BCBG, président JB mpe aza na bano ya ye, bakozala ensemble na biso. Donc voilà, toza toujours ensemble, eza na clan Wenge. Donc on est de Wenge, nous tous. Mais eza temps sikoyo oyo bango bazalaki, so comprendre fête ya bapapa, bana bango bazanga, bana bazanga. Bakozanga te. Voilà, tokabola biso nyonso ti, mais makambo eza ya bapère. Botango biso mpe tobalaka, bapapa bayaka o kazaka o nini bongo sikoyo. Voilà, mais koyoka lisusu président Ferre Gola oyo bakangaki, ntango oyoyaki, okutaki ya scène yango esalami to okutaki nano te? Avant naya, déjà nazalaki nango na motu. Esalaki yo, esalaki yo nde? Papa, eza eloko moko odigérer yango te, parce que ça fait mal, ça fait mal au cœur, ça fait vraiment mal, tellement mal. Mais Nzambe ayebi oyo asalaka na bana na ye. Il a fait d'une manière oyo eza kaka keno place mwana mai aza encouragement ebele. Nzambe ayeba kobomba ye na esika wana azali. On est toujours même cœur avec eux. Vrai ou faux, Werrason asombela yo lopango? Hein? Vrai ou faux, soki Werrason asombela yo lopango? Parce que toyokaka dans les années passées ke osombaka, Werrason asombelaka yo parcelle, parce que par rapport ya fidélité na yo, par rapport ya batemps oyo ozali nango na maison mère, et voilà pourquoi asalaki yo cadeau ya kosombela yo lopango. Alors je sais pas, bato baotala biso bakoza mpe na mposa bazwa mpe mwa idée soki ezalaka ya solo. Wana yo lika o ngala kuna loba. Yo nayebisaki mambo. Mais baarchive ezali ti. Baarchive? Na kati na Lazamba, baarchive ezali. Baarchive wana ya Lazamba? Mais baarchive eza, bavideo ezali te, tikala ti. Kende baopesanga palango. Te, nde baopesa te, mais Wera alobi quand même ke ajani, cette fois-ci tozopesa lopango. C'est mon vieux, bapropos nyonso ateni wana, c'est normal, aza vieux na nga. Soki opesanga lopango, eza ça n'engage ke nga na ye, eza makambo na biso mibale. Donc c'est pas ça, c'est mon vieux. Par rapport à makambo na nga, eza toujours kitoko. Donc voilà. Voilà, c'est son vieux, makambo elega bien, ça veut dire ajani azwa na ye palin. Donc esali mpe bien, soki azwa, esali vraiment kitoko. Depuis Londres, nabosani te Lasamvudi et Thomas Mbouya depuis Londres, de la part de Héritier Vuki dans la crèche, naza kobosana te bozo ebele. Jogo Chuli, le latéral bras droit, toujours mopanzi ya mami Kimberly Ajeje depuis Kinshasa. Olobaki, lobaki trop, mais ye wana Ajani du côté de Maroc, comment bandeko évoluer? Est ce que ozali na mouvement to ezalaki kaka mwa bagroupe d'accompagnement? Il y a un groupe d'accompagnement. Un groupe wana eza kaka parce que ngam napesi makambo na mboka yango. Ntango baza, bazalaki na bapalais. Donc ntango na ye, mwana nyonso abimi, nayebi ye, nayoki ye, nayoki ye, nayoki ye, puis na fait réunir bango, naotambola na bango partout naozala. Si je passe en Espagne, naza na bango, nake Marrakech, naza na bango, nake Oujda, naza na bango, nake Kaza, naza na bango, donc partout. Ok, mais côté kuna makambo yaka nango structuré kitoko, normal? Carré. Parce que kolongola bato na Maroc, kokotisa bango, komema bango na baEspagne, ça veut dire que ezalaki déjà eloko moko, déjà mouvement mobimba. Ntango déjà boke festival, c'est tout est préparé, baza na bavisa, oketika nini, osala nini kuna? Nakona makambo ya leta ti, soki azwi, ozongi kuna ti fimbu ti ope boloko. Mais pourquoi tu as fait 5 ans là-bas sans pour autant réaliser un album? Moni préparation ya makambo nde esalema, nakendaki te mbala mona banda na album. Faut commencer dans ces petites choses et puis tozomata malem malem. Omoniki nabandaki mbala moko acoustique. Dès que j'ai fini l'acoustique, nayebi oyo nini naobimisa single et puis je vais évoluer. Donc c'est comme ça, parce que moment wana abimisaki acoustique, ezalaki temps ya acoustique, donc je peux pas rater makambo boye oyo ezoleka nga na kolekisa yango te. Donc nabetaki acoustique wana zuga na zuga, epesi mpe makambo, yoyebi yango te, epesi makambo. Mais na minute oyo Congo zuga makasi, zuga kutu jeti. Alors, c'est vrai que oza na kina mpona mwa baprojet ebele kilikili. Ouais, j'ai des projets à faire. Okoyebisa bana monde nini oyo baotala biso, bako retenir nini epai ya Jani lelo? Eloko na koyebisa bana monde oyo bazolanda nga lelo, nga na ye naye kolakisa bango makambo oyo nga nayeli bango, oyo namemeli bango, oyo place nauti na ye awa mpona totravaille. Donc balanda, donc au fur et à mesure toye bobanda na dynastie, album wana to ezobima. Et puis dans ma part naza koévolue, bozwa single ya bino comme on appelle Onela. Single Onela. Alors na single Onela, osala makambo tu na kina? Ouais. Donc s'il faut dire, Adjani aye vraiment, azongi vraiment kina? Non, kozonga c'est trop dit. Na ye naosala makambo wana, kotika mpe eloko si ya demande, nazongi mpe na ye. Voilà, nakoke mpe natiki ya na kesu un mois, 2 mois na ye. Donc c'est comme ça. Donc activité na biso fo kotaka kobimaka. Voilà, fo nabimaka, nazoya, naosisa makambo nanga maleme maleme. Boso babengaki ezwa shiko moko kuna elika western mabeti, makambo so esengaka en face ke odéveloppe yango, osali bacontrat kotia wana, ozongi osuye nanga mpena makambo wana, bapetit kote olere mo mpe nake na bango tout. Donc nyonso wana eza. Ouais, donc faut totambola ndenge Nzambe aotambusa makambo yango quoi. Alors yo moko ozala libanda sur le plan international, nani oyo aotombola bendele ya RDC sur le plan international? Bango. Sans parti pris? Non, bango tout. Sans parti pris te, hein? So na biso Gogan, moto na tembe, aopesa makambo libanda partout, ozoyoka masolo nde ezokenda gombe na gombe, bebisi bato mitu. Gombe na gombe. Ah, masaro, ah. Gombe na gombe, kucha mpona Héritier Watanabe, parce que gombe na gombe esala barrage nango. Talaka jeje de loin, andimi yango. Mambo oyo nazoloba ya Emel Elias na Fally Ipupa, chamaillement wana esalaki yo nde? Olinga porter conseil, ça fait mal ya koyoka Ipupa na Nongolias, ça n'a pas de sens. Baweli nini? Neti bango mibale bokutana bino na salle moko boye ya sport, boke kobunda. Donc ezalaki nini? Boyokana eboke ebunda kuna, parce que moto na moto ake asala sport oyo amesana kosala, afungola bamuscle na ye, asala oyo akosala. Mais ekóma na niveau bobunda, baweli nini? Oyebaka bawelaki? Tozoyeba te. Il paraîtrait Nokolias afingaka, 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 takaka, takaka, takaka Fally. Aza na bapreuve? Là je sais pas. Omoni moto oyo aza mayele, oyo aza na bwanya, akutani na moto moko afingaka ye na place moko boye quelconque, mpe l'appeler Nokolias: "Ah, Nokolias, ta makambo nga nayokaka boye boye boye, nalandaka yo mpe na betele mpo na kidi bato otalanaka, osolanga bien te, na problème nini nga na yo?" Entre les deux frères, bosola yango calme, oyebi. Mais soki ntango yo omoni moninga, donc soki yo olata haine na ye na oyo ye alobaka, toi aussi tu parles de bêtises dans la télé, osolaka mpe bato mosusu mabe, ese moto akanela ye aza. Et alors ndula eza bitumba te. Quand on parle de ndula, ezaki ngodingodi, sola voix awa, le reste eza makambo ya ndula eta, parce que kare ebetaka ndula te, pale ebetaka ndula te. Yo voix na yo yango oyo mpo ozwa production na mongongo oyo. So omoni ke kote wana yango tozalaka mpe danseuse, bakozwa yo danser mpo mosano yango wana. Mais o palin o nini, non, na makambo wana tokokóma na babagarre. Donc ce que moi j'ai trouvé mal, Ipupa akendaki bien te. So mpena ozoyebisanga ke non, alobi ke Nokolias afingaka ye na ndenge nga nayebeli ye naki responsabilité aza nango, mais pas appelé Nokolias, esalanga mpasi, esalanga mpasi ya bien te. Quelque part noko aza mokolo na ye. C'est son grand frère, mais na ndenge babulango aza collègue. Benga ye poliment, bokosola tranquille. Nayebi ke noko lesa ngai atalisa ye mpe oyo esengaki na baquestion oyo alinga opose, et puis eloko moni ngai aza te. Et puis nandimi te ke ye Fally motu asimbaki ye, nayoki bazalaki so bagarde na ye, mais azalaki mieux placé akoloba e kosala eloko wana te, e kosala boye te, mpo na kilo na ye mpe na bavaleur na ye. Voilà, donc eza kaka ke non, respect eza réciproque. Donc tomibanganaka, ezala mieux ke tozalaka na batiraillement ya buzoba ya pambapamba, makambo oyo kaka na télé, parce que monde na biso etambola bongo, tofinganaka entre nous po oyo bomibengaka polémique yango wana. Voilà, motu mosusu akoka yango te, motu mosusu akoka yango, mais na monde oyo oza, tu dois accepter, il faut ndima yango po okuti yango déjà mpe ezalaka. Voilà. Voilà, Wenge Musique ya Maison Mère, c'est vrai koyemba kuna kala, koyemba na dernière single oyo ebimaka, oyo ajeje Wera akumisaka mwa trop, bozongeli. Wana Sous-sol. Sous-sol ezalaka single, mais yo moko de loin nakoyoka Maison Mère, est ce que makambo eza koévolue bien? Bajeune talent oyo Wera recrutaki na nsima na bino tout, est ce que baza kobose bien to mwa balakine eza to bakomi ndenge bino bokoma? Parce que oyo bazwa bango wana bazaka baremplaçant na bino, est ce que bazokoma to na bakomi te, to baza na katikati, to baza koapprendre toujours? Mpo na nga bazali, baza na maboko ya grand formateur. Nayebi puissance ya le roi de la forêt, ndenge aforma po biso mo tozala formé mpa na ye. Bon, bana ozala formé parce que vi atalaka mutu na ah, yo okende boye, ah, yo betaka idola ya Jani, yo beta ya Sheta, yo beta ya JDT, yo betaka ya Ndombe. So otali bango nde bayembaka lelo bongo, baza bongo. So oyoki, oyoka motu moko boye kuna abimaka neti Ajani, motu moko abimaka neti Ferre, motu moko abimaka neti JDT, motu moko abimaka neti Ndombele, motu moko abimaka neti Serge Mabiala. Kuna na animation, Bill Clinton azali, Sele oyo azali. Donc wana babelle époque, parce que ovia akokaka kobebisa opportunité wana te. Domoni esprit oyo azalaka nango wana, tozalaka mpena le devant. So otala mpena masolo na ye, abazamba mo bano fo abimaka na bula bana wana. Kitoko, mais okosenga mpe oyaka te azongisa mo nde tomoni projet ya Wenge 4x4. Bino baattaquant oyo kotravaille na Wera na lakelele na bakibwisa pipa, est ce que tokomona bino lisusu te na même podium na Wera? Ata soki ye aza na idée wana te, mais ajeje okoyele projet wana te? Te, tosola ngo projet wana mingimingi, ye fo aza nango, ye fo aza nango ye moko, parce que c'est lui le chef du groupe. Yo mpo kopesa mpe papa mwa idée. Te, idée ekozanga nango te, mais na esprit na nga, na nde nayebeli le roi de la forêt, idée wana ekozanga ve te. Donc tokosalaka mpe anniversaire moko boye ya Maison Mère, tokosalema wana. Je promis, na promettre bino esalema. Voilà, c'était là AJJ naza kobosana te depuis Londres, la Samvudi Thomas Mbuya, depuis Londres, de la part de monsieur Héritier Vuki dans la crèche. Lelo tokosepela tomona Adjani sur la scène, abetela mpe biso mo baconcert. J'espère que tokokela bavacances, est ce que kozala? Tokomonana, tokomonana, ocomprendre ke non, tokobeta yango mpe kozala beti invité mpo ocomprendre. Voilà. Mais heure yango bato bwana mposa Adjani ayemba. Naoluka nde moto oyo ya chikon wana ya makasi, mpo jusqu'à présent baza boye, naolingi evimba ya kilo ya paquet wana. À travers cette émission, bakozwa numéro pour que balocaliser. Numéro na ngai, c'est soit napesa bango na privé. Ouais, apesa bango na privé, esalanga bien, esala bango, esalanga bien quoi, parce que ngai na motu eza un peu mobulu, naza nango mpena te. Mais les gens réclament, baobenga mpe, baozwazwaka mwa bato, artiste bozongisi su biso na système wana. Bazobenga nga, bazwa bato te, bazwa nga moko, bazwa nga moko. Mais yo tosola, nozwa nga moko. Nga moko nazwaki. Nga nde natindaki yo pa ya manager. Voilà. Kitoko, Ajeje de Mingongo, esali biso bien. Mais est ce que bike disque na oyo ya suka oyo ya lakelele, oyebi ke nayebi te batravail oyo osala wana, est ce que y aura de travail neti disque wana? Bokosepela ye, botuna bobangani na age bien, age moto ebangisa bino. Bovie bokula kufi na age, bando sentir ye te. Akasi nga na wana kutu nakobose kutu ya dega. Papa oyo masolo eza tivi yango. So oyo abia tya pake un jeu akoto studio asala makambo tu ye moko. Eza mabe te, nasepelako makasi. Aproduit mwana ye, nasepela makasi, esalanga bien moko, t'imagine. Voilà, basouvenir nini ozogarde na Maison Mère? Je sais qu'il y a beaucoup de souvenirs. Il y a trop, trop, trop. Il n'y a pas même moyen de ba mauvais souvenirs. Ezalaka kaka, ezangaka ti parce que na baplace oyo tosola yango te, faut ogarde yango. Mais nayebi te so toko. D'accord. Esalako nde nini? Polémique ezalaka bien mpo na yo, polémique? Te, nalinga yango te. Olingaka polémique te. Komona papa na Werrason de l'autre côté, Koffi Olomide de l'autre côté, bandeko mosusu baya Josar bazobendanaka bendanaka, ça te fait comment? Babendana par rapport à quoi? Bayebi makambo nini baobendana? Siko nga na odévoile neti ni a nayebi te. Ozalaka pour biloko wana te? Nalingaka makambo wana te, parce que même le roi de la forêt mpe na makambo wana azalaka te, bakotisaka ye nde. Kofi ata moto ya polémique te, Kofi ata moto ya polémique te. C'est un mec voilà, très niche. Non, c'est un peu ça. Voilà, c'était la AJJ oyo tozalaki na ye tout au long ya émission na biso. Nalingi face à caméra, pesa dernier message na yo et puis ngai na tokabwana. Je sais bien que nakozwa à la prochaine po tomeka mpe kodécortique makambo mosusu oyo vraiment oyeli vraiment kosala na Kinshasa. Ok, bana mboka, bana partout dans le monde, oyo ya bino ye chouchou AJJ Adjani le Sesele, on est ensemble. Nasengi kaka bino tout oyo bozalaka ya ngai, bokontinue kozala oyo bozalaka, bozala toujours derrière nga, boyeba kotindika nga na makambo oyo toza nango. Donc je vous love, nalingaka bino trop, boza tellement ebele. Mikolo na opartage bino ti mikolo eza kaka bino tout boza ya ngai. Alors tokoyeba yango sikoyo et après nde tokotya mwana na temps na ye. Donc toketale mutu na point na ye, mais j'espère que nayebi bino tout nde bozalaka vers ngai. Allez, bonne soirée kote bozali bino tout oyo ekomeli bino pendant la journée. Nalingaka bino trop, mboka mobimba. Dédicace na ngai eza kaka na Son Excellence Monsieur Jatini Ngobila. Mbaka. Mbaka. Kin bopeto, kin propre. So bwaki boye, seke okutani deya na Son Excellence. Bino wa bato songi songi ti. Patrick Magi, Lauréat Mibala Ntsangu, Litoya Mokonzi. Dieu Samu Nzeta Malili. Et je salue là où ma famille quoi. Un barré, ce n'est que comme des garçons, Mami Hugo Ndombe. Maman mapasa tel que moi papa mapasa. Cela veut dire Zouga. Ebongo ve na biso Héritier Vuki na la crèche. Nalingaki trop. Tokobosana kaka. Héritier Mvuki la crèche, balingi yo trop. Leki ya Thaïs Ntimba. Thaïs Ntimba. Voilà, c'était la AJJ oyo tozalaki na ye tout au long ya émission na biso. Soki bosepeli na émission na biso, bopesa merci na Kevin Leu parce que ye moto azalaki bongo na nsima caméra. Je vois Monsieur Sims, nabosani te Monsieur Anelka, Madame Capriski, nabosani te bamasa tout tosalaka na bango boulot au sein de cette entreprise. Nalingi bino mingi. Jogo Chuli, naza kobosana yo te, Jogo Chuli, Yamami Kimberly depuis London, AJJ wana. Maître Lucien Chibangu, nabosani te ya Aline Mwimba depuis Paris, Chirac Adundoi, nabosani yo te, Fabrice Gabana, boza ebele, boza ebele. Nathalie Bessale, Nathalie Bessala, nabosani yo te. Vous êtes nombreux, hein, vous êtes nombreux botalaka biso, surtout na bana Londres. Toza na Kin po tosala boulot, je pense que toko se retrouver na mikolo ezali koya pour que tosolola lisusu makambo ndenge ezalaka. Nabosani te bandeko nyonso to batalaka biso mpe na Casablanca, naza kolela mpe bino mabe. D'ici là, portez-vous bien, bye bye. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.